Po tokende cimetière, même kolesa bato bakufa, Oh. Kolesa bango, kopesa bango babitabe na encensoir na encens. Ale azwi, atoki, atie nini, et puis abandi ko, hein, kosala encensoir pendant trois fois. Abaluki, esili, délivrance esili, moto mpe akomi ne bien. Batour mosusu mpe tozokende cimetière, tokende bacimetière même na moi, même na butu, voilà. Parce que malgré bacimetière azokomema yo, malgré babiloko na ye ozosimba, mpo olobi bien, soki osimbi yango, okoki mpe kobela liboma, mais yo obandaki quand même kosimba, ozokɔta na baprivé na ye. Ah. Amemi yo ntina bacimetière, ndenge na nini nayeba kaka? Kosalela Nzambe na bosolo, mais biso basango te, neti principalement ngai te. Ngai nazali kosalela Nzambe na bosolo te, mpo niveau nakomi na occultisme, ata nga moko nakomi kobanga. Nazolinga natika mobali na oyo akobondela mpo na nga, mpo natika, nandimela Yesu. Et puis soki na voyage, nake Rome, nasundola bango biloko na bango, nasala ba affaire privée na ngai. Voilà ce qu'il avait déclaré sincèrement. Lamuki, alamusi ngai, donc yoki etika ngai. Ah, tobimi na ye, ye alati soutane na mwindu na croix, azwi étole ya oyo ya mauve, ambali yango d'abord abaise, ambali yango, apesi ngai, abi simba. Alors tozokende, ye liboso, nga nsima, mais jamais totambolaka na katikati ya nzela. Soki tozobima, toza kaka pembeni ya nzela. Ata mutuka ezoya, ata bato bazoya, ata place lumière eza, bomona biso te. Mais biso tokomona bino. Ye sikoyo, soki oza motu ya mabe, amona deja na mosika, obi moto wana aza ndoki, oyo azoya, oyo wana aza démon, wana esprit mabe. Bande kokanga bango ndenge nini? Ngai te moto na balokanga, me ye, mais ngai nde nazo kosunga ye. Voilà, c'est ça. Ye na bango azoloka. Wana ezalaki ba heure nini? Wana désert. Donc bino mpenza na Tobimaka 0 eti 3 heures, 4 heures tozongi. Mais eza nde mona bato baoke koloka. 4 heures nde ezwa biso na nzela, 4 heures ezwa biso na nzela te. Donc 4 heures ezwa biso déjà. Eza mosala moko na bato baoke koloka bongo. Kasi